Na ye. Oyebi ke bandeko bazotala biso, bazocomprendre eloko moko. Lelo bazweli bino adversaire moko ya moke ya shege, textuellement, donc copie conformément na Ferre Gola. Fally Ipupa azwi copie conformément na Ferre Gola, petit moko ya moke ya shege, azoyemba danger. Sikoyo na voix ya Ferre, oyoki basango wana te? Kasi soki petit wana moki, olobi azoyemba na voix ya Ferre Gola, ana age nini? Petit yango akozala peu près ba 12 à 13 ans. Donc nga naza nanga parmi bajournaliste oyo barépondaka bainvité, quoi. Donc je tiens à vous signaler, question congolo atuni nga, na répondre. Donc ana ba 13 ans, 14 ans, petit wana ayemba danger. Et Fally Ipupa alobi bobundana nango, donc atini petit wana nde abundana na bachanteur na bino, nayebi te, quoi. Ye moko apesa. Mais oseki makasi pene na question. Omoni baartiste mosusu oyo bientôt là na Merveille Rambo mpe tosololi nde masolo oyo. Na nani? Merveille Rambo. Nde nani? Oyebi ete? Nayebi ete te. Namona Jomo na RTNC, ye soi disant olobela vie na biso Koffi Olomide, apesi information. Yoka bien, mamu na oloba abi ve mopao mokonzi akase barak na Angola, abeti concert plein à craquer. Na minute oyo toloba boye, donc Angola tombe na plateau na Mami Lela na RTNC. Mami Lela, ntango batie elema ya vie na biso Rambo, ntango azongi na plateau, abi Koffi Olomide auti okomelanga message, adémentir makambo nyonso oyo moto avandaki na plateau aye oloba. Concert na Angola ebetamaki te. Bato sikoyo botalanga, bomona pourquoi Trésor kongolaka mbanga baka teti mpo nalekaka bango tuna mayele. Raphaël Ngindu, I'm your brother. Raphaël Ngindu, vraiment napesi yo mokakoso, akende kende liboso, ozosala fierté na biso. Congo Promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te, mikolo Congo Promo nde. Rafa Congo Promo TV oyo aboya boya asali mokili na esia. Ingénieur Rafingindu, petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct. Bolanda landa landa bapoto nyonso, Belgique, bala poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre. Come on, come on, yambi toujours idéologie, babi bolanda yango lisolo oye. Ok, esimbi aspect te, masolo esefongama esili ti. Congo Promo toujours grande puissance, come on. www.congopromotv5.com chez Raf Ngindu. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka, quoi. Comment États-Unis d'Amérique, parce que tozalaka nde na Boston wana. Raf Congo Promo monde entier, international, n'est-ce pas? Donc kini toyebi ke biso tokotaka ntina bakili taka Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso, tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1, basite tout Congo Promo. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza, po kosala site na baniveau ya États-Unis ya deux fois te. La qualité, c'est notre passion et votre joie, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes Les Quatre Filles pour tous vos événements. Salle des fêtes Les Quatre Filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127 lieu 100. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001. Talaka state niveau matoso, tozalaka na États-Unis. Niveau ya baboye, foko bazala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokuma Congo eke liboso. Raf Ngindu azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi oyo, yaka no na Congo Promo, ozwa mosala. Talaka. Merci, très cher ami internet, de nous faire confiance parce que balobi, la seule émission qui vous donne les informations, l'actualité, les news, c'est ça. Toyeba Bango avec Yves Pantos et pourquoi pas de votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les Gigaboss, il y a Pembera Fungindo, on est toujours ensemble et pour le bon travail et bien accompli. Merci comme ça à Raïs Kang, le super pro caméraman Balbi, celui qui est derrière la caméra, le super pro caméraman Raïs Kangi, Balbi, l'homme selon le cœur de Benizola, on est avec lui toujours, l'ami de tout le temps, de chaque jour. Et merci comme ça à celle qu'on appelle Gracia Ngumba, la femme aux dents saines, donc au sourire joyeux, aux yeux pliés. Gracia Ngumba, Babi la maman de Junior Ngumba. Merci comme ça à celui qu'on appelle Jerry Moukoulou, au sommet du Canada, Motema SP Babo. Toujours ensemble, na Chris Temo, le futur marié. Toujours ensemble, Chris Temo, le futur marié. C'est dit qu'un tango roda roda bébé mineur. Nous sommes déjà avec Trésor Congolo pour que tu aies solo. Donc, mon ami de tout le temps. Bonjour Congolo, bande de surtout Ming Ming Djibol Mbala, mais c'est le nom, le pays qui roule. Ah, c'est Pelara, na Trésor Congolo, sa façon de parler, il y a un lelo tozana pour que tu solo, bana poto bato tala, nino ko sabango et puis santé na yo et puis santé ya Ferre Gola na GZ Mobimba. Mbote na bana poto, mbote na bana Kin, mbote na bana États-Unis, mbote na bana Canada, mbote na Europe mobimba. Et puis moto otangi kombo wana nani? Djibol Mbala, Monsieur le Noir. Djibol Mbala, Monsieur le Noir, aza ye moko te, baza ebele balingaka nga na poto lokola baarnold Matiki qui pleure son cousin. Talaka batante esalama ye na France. Je profite de l'occasion pour na présenter ba condoléances de la part de mon patron et par bafrançais nyonso et surtout communauté internationale nyonso, parce que oyo esalama ye na France eza oyo babenga acte terroriste. Ça c'est vrai. L'artiste et musicien international Ferre Gola, le padre qui est mon patron, condamne ces actes avec fermeté et puis avec rigueur. Eza eloko moko tokotolérer yango jamais, surtout que attentat esalami na salle ya Bataclan, mon frère. Bataclan, tous les musiciens congolais bike presque bawenge babeta kuna. Donc eza eloko moko boye esui patron nanga Ferre Gola. Atalaka ye azalaka résident français, tu vois. Donc esali mwa mpasi, mais on est de cœur avec tous les Français. Et puis je profite de l'occasion pour dire big big salam à mon frère Cédric Lotumba Nio, comme je l'avais dit, Arnold Matiki, Yadada Berado Prince des Amunda, mon vrai Thierry Gola, papa Soraya. Je salue aussi mon vieux JP Mindia, le big manager. Bino tuna lingara bino Lady Nice, Ladies Nel na Kin yo ebigara. Na saluer batutu oyo balingaka Trésor Congolo. Voilà. Merci comme ça aussi à Harmonica, cette fois parfum motema ya Dodo Swadi et Lili ya Kolo et Lili ya Nzakomba dimanche dédié balobi tozala toujours ensemble na kati ya London wana. Merci na bana poto, toujours bopesaka confiance na émission toyeba bango et puis na Yves Pantos ndenge asalaka mosala na ye. Talaka bazobenga directeur des informations et puis rechercher chercher entre temps. Donc tozolukaluka kaka ndenge ezalaka pour que tout ça plaisir na bino bana poto. Et aussi, pourquoi pas, na héritier Omokende, le garçon le plus précis de Bruxelles. Tozosalaka mosala ndenge toyokanaka motu na ngai. Alors Trésor Congolo, betila biso na masolo. Nayebi ke bato baza na soif ya koyoka masolo ya 13e apôtre. Oh. 13e apôtre, bato baza na soif wana parce que chanson oyo Ferre Gola beti wana, oyo babeti na vie na ye Mopao. En tout cas, okorappeler nanu bandeko baotala biso titre nanu ya chanson wana ya 13e apôtre? Titre ya chanson oyo patron na ngai ayembi na le vieux Mopao, c'est Cobetox. Cobetox. Et balobi souci eza mpa na yo, souci eza mpa na yo Trésor Kongolo, mutu na yo, patron na yo abeti na Ferre Gola, na plutôt na Mopao Mokonzi, e mabanga abwakaki na kati wana. Mabanga eza te, Mopao alielele madame mabanga. Nayebi te soki ingénieur Ferre Gola olela fort elongo na bino. Trésor Kongo, ezalaki nao nini esali ke lelo balongola mabanga wana tout epai ya Mopao Mokonzi? Bon, en tout cas nga nayebi makambo wana te. Nalingi sokota na ba mosusu ya mike mike te, ozo comprendre. Ce qui s'est passé, j'ai vu mon patron alobaki na émission ya B1 Musique ya Papi Mboma Genon. Voilà, atikali liste na mabanga, ayoki yango te. Na même émission na landi le vieux Mopao Quadracora abi yamonaki liste ya mabanga te. Bon, na ka oyo toza boye, nga nasalaka pa nani? Bagola. Donc nazwa part ya nani? Donc bato bango mo bajuge tout ça. Mais clip, Ferre Gola patron na nga asengaki batikele kaka temps ya kosala clip. Et puis Quadracora ye mo alobaki yango ke acomprenait ke Ferre Gola qui est mon patron aa na temps te par rapport ya makambo na ye ebele. Etiliki clip esi ve na biso Quadracora asalaki côté oyo mpe ve na patron na nga Ferre Gola alobaki akoki kosala clip ntango azwa temps, puisque en ce moment aza concentré na album na ye. Donc à vrai dire, l'essentiel a été déjà fait. La chanson, elle est bien chantée. Bato baokife nzembo wana, c'est ça l'essentiel. Eza na kati ya 13e apôtre. Bato tu bolinga Ferre Gola oyo bosepela na nzembo wana Cobetox. Ah, moi je pense que bosomba 13e apôtre, boyoka nzembo wana en tout cas. Voilà, mais bandeko mosusu balobi Ferre est très fâché par rapport. Ya mabanga ndenge bakataki, parce que abokaki bandeko ebele, famille Gola mobima na chanson wana mabanga ezalaki. Mais il s'est fait que ntango bakati mabanga wana na bato ya Ferre Gola oyo bakanaki bakota na 13e apôtre, epesi pito pale ya kosakana te. Ferre alobi clip wana akosala yango te parce que bakati mabanga na ye. Non, mais toloba makambo oyo bato baotala biso na TV ou bien tokosa, toloba vérité. Vérité eza yango wana. Ngo na expliqué, ok, patron nango abaki akosala ne clip soki azwi temps, c'est pas un problème. Et surtout que clip eza priorité te, parce que ce qui était prioritaire eyaki faki bayemba nzembo. Bayemba ya nzembo, clip ya nango priorité te. Voire même na opesa exemple, oyeba ve na biso basala album bana Papa, oyemba ve na biso Quadra Cour, basala album bana Papa, oyemba Wake Up. Oyebiki basalaka clip moko na Wake Up? Nayebi te so oyebi. Te, wana toyebi yango. Ah ok, donc oyebiki ayemba na ve na biso Loko Akanza, oyebiki nzembo ya Angelos. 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 Angelos, clip yo mona ve na biso Loko Akanza na clip wana. Eya nango babiloko moko boye na yo omonaki na Congo nde tolandela makambo eza même pas important. Tolandela yango, totikaka kocréer problème. Vie Mopao aza na bonne relation na patron nanga Ferre Gola, c'est tout. Preuve ana abengaki ayo ayemba, ayembaki. Bino bokangami kaka na clip. Ah! Mokili ya bisige. Parce que tozala très bientôt là na Merveille Rambo mpe tosololi nde masolo oyo. Na nani? Merveille Rambo. Nde nani? Oyebi ete? Nayebi ete. Porte-parole ya privé na Mopao Mokonzi alobi yo oza sous-informé par rapport ya badire olobaki kala mingi tao, parce que tolandaki yo na chaîne moko quelconque, olobaki bainfo oyo nyonso tu yango etindaki biso mpe toluka yo. Mais Merveille Rambo abike yo oza sous-informé par rapport ya badire oyo ozoleka na TV. Abi osolola na Ferre Gola boye te, ozwaka ata mosusu chance ya kosolola na Ferre Gola boye te, ozwaka information kaka ndenge bato balokota na balabala, ndenge na opesa bainformation. Trésor Congolo. Bon, nayebi te moto otangi nkombo, peut-être nayebi ye na nkombo te, peut-être na misu boye nakozala namona deya motu moko alobela vie na biso Mopao. So moto otangi nkombo wana abike ngai nasololaka na Ferre Gola te, nalobaka mambu selon ngai. So moto otangi nkombo wana nayebi te. Namona ajomo na RTNC, ye soi disant alobela vie na biso Kofi Olomide, apesi information. Yoka bien mamu na oloba na bato baolandanga, bayoka bien, bakoluka baluka baémission to akaribu, baluka baotala jeune moko alekaka boye, aka mwa matama boye, ndika alinga alobela vie na biso Rambo. Nayebaka nde kombo nete. Bref, mpo na tyaka mpe bango mpe kate nga na nafikaka na ndenge na nga. Abi ve Mopao Mokonzi akase barak na Angola, abeti concert plein à craquer na minute oyo toloba boye. Donc Angola tombe na plateau na Mami Lela na RTNC. Mami Lela, ntango batie elema ya vie na biso Rambo, ntango azongi na plateau, abi Kofi Olomide auti okomelanga message adémentir makambo nyonso oyo moto avandaki na plateau aye oloba. Concert na Angola ebetamaki te. Bato sikoyo botalanga, bomona pourquoi Trésor kongolaka mbanga baka teti, mpo nalekaka bango tu na mayele na ndenge ya mabe te. Balobaka makambo bayebi te, ozo comprendre? Baloba makambo bayebi te. Comment yo koleka na te fokosi bato ki Angola alaki plein makambo tu, or leader na yo ye moko na chaîne nationale atindi message abi concert na Angola ebetama te? So yo information na ya concert esala plein, omoni yango wapi? C'est un idiot. Nga na kolanda ba idiot te, permettre nga terme, c'est un idiot. Nga na niveau na ye te. Nga na directeur ya marketing na intelligent, eza intelligence na nga na sagesse te comme ça nga na poste oyo. Donc nakoya oloba makambo na loyenge te. Nalobi bien, bato batalaki émission ya B1 ya Papi Mboma, makambo nalobi, leader na nga alobaki yango. Natuni yo na bato baotala biso na minute oyo, entre Kofi Olomide na Ferre Gola, nga fo nazwa part ya nani? Ah, nga naza parmi bajournaliste oyo barépondaka bainvité, tozala bakozwa part ya patron na yo. C'est clair, patron na nga na chaîne alobi atikaki liste ya mabanga, ayoki yango ebibi te. Or so tobi tozonga sikoyo na logique normale, obiki na baniveau ba Ferre Gola, featuring eyeloko baaventure te, featuring ezalaka payant. Kofi Olomide abi na Ferre Gola na pesolar yabi te wafe nanga na yo yemba gratuit. La moindre des choses, bwaka mpe dédicace. La moindre des choses, dédicace oyo kasi ezali combien? Eleka ye ba 50 to eleka ye ba 30 to eleka ye ba 20, peut-être kozala noka mwa 10 personnes moko boye. Po Ferre Gola azangi nde album na ye akosala mpo bwaka bato na ye to nini? La moindre des choses, ce sont des petites choses comme ça oyo ngai nalingaka koéclairer lanterne ya bato baolanda biso, na éclairer public, bazalaka naïf te. Naïveté nalinga yango te, c'est un défaut oyo nalingaka te. Faut pas totikalaka na baignorance moko boye. Mais na badire na ye abaki alingi te clip basalise pressé. Abi soki asepeli azwi temps aoya kosala clip. C'est tout ce qu'il avait dit, pas de polémique sur ce sujet. Le monsieur dont tu as cité le nom maintenant là, nayebi ye te. De vue peut-être, nakolobaki je vois quelqu'un qui passe à la télé pour parler au nom de Koffi Olomide, ozo comprendre? Mais so mpe tolandeli bato misusu balekaka na batv, babagage intellectuel baa nango te, kaka koleka na TV, kofingaka bato, koloba. Oyebi ke normalement so tobi bato mpena oyo bakobanda koleka na TV bafingaka bato na ndenge ya logique, tokozalaka nga na Roger Ngandwa, mpo biso tokofinga na biso bato toyebi ke toyaka na bacar et puis totanga. Ça, c'est bien. Toza na baniveau so toyebi tolandela bina. Dadi Mola, Dadi Mola licencié. Ye batanga trop quoi. Dadi Mola licencié. Omoni, bamakambo mosusu fo boloba yango avec des preuves. Nga na preuve ya mambo oloba te na ondima te. Moi, j'ai été à l'Unikin, on m'a appris que Roger Ngandu est passé par ici. Preuve na ngai yango wana. Par exemple, mes amis étudiants m'ont dit que Roger Ngandu aleka mpe awa. Nayebi te soki asilisa to asilisaka te. En tout cas, babisanga beta tour moko wana. Donc le monsieur oyo otanga kombo, mon frère, otangi kombo nde nani? Dadi Mola. Soki aza licencié, c'est une bonne chose, félicitations. Toasuna batan wana te, mais nalobi kaka ke soki ana bato baa na monopole ya kolobaka mabe, koleka kofinga bato, normalement fo batikela ata bato batanga, mpo moto atanga, ntango aloba eloko eza na mwa sens, ata soki afingi eza na mwa sens. Omoni eloko jeune wana nabenge idiot pamba te, mpo makambo alobi, c'est n'importe quoi, c'est n'importe quoi. Voilà. Alors toza Kongolo, yo ozalaka na Ferre Gola, ntango boyoki 13e apôtre ebimi, mabanga na bino tout oyo bobwakaki eza te. Président as'exprimaki d'abord ndenge nini ntango ayokaki nouvelle wana? Bon, en tout cas, tozwa temps sur la sujet wana te na ye, mpo azala concentré na disque na ye. Nga na bi nayokaki yango kaka na TV. Donc ça dit, ti moto alobi yango na TV na émission, c'est que quelque part edérangeaki ye mwa moke. Alors ye aza patron na nga, décision en soi nga na ozalaka wana mpona oloba amen. Voilà. Soki asepeli, asala clip, asali clip. Soki aboyi, aboyi, c'est pas la fin du monde. Yango moi napesi yo baélément ke wake up album mobimba, mais clip esalamaka moko. Ve na biso loko akanza bayemba, mais clip azala te na clip. Faut pas tokota na bapolémique. Nga naso na batemps wana to fait nakomi na baniveau mo nakomi évolue moi trop. Nakomi évolue moi trop, nakomi bule na mutu nanga, nakomi bule bacontrat. Ozo comprendre? Déjà on vient de réussir un contrat mosusu elingi ekota na nsima ya contrat wana. Masolo Kenya so Tanzanie bo. Wana ya babiloko ezalaki négocié depuis kala par lui-même les boss et le secrétaire général Vasco Mabiala. Ozo comprendre? Après, lui-même les boss, il a négocié un autre contrat ya Dubaï et ngai sikoyo bato bakocomprendre. Naoloba trop te mikolo na omoni nde nango molata, nakomi na kolata mwa simple, nabima na nga na bagondo, naosala bacourse mpo nalingi so bato bareconnaître nga te, po après un temps naoya oloba, après un temps naoya oloba. Tomoni kaka bachangement mituka déjà, c'est que ça paye, hein. Bon, omoni ngai depuis ntango nalaka porte parole, nalaka na Faron, Mercedes Faron. Depuis nakoma directeur ya marketing, nakoma na 3 quarts Faron, Subaru Forester na Ford Focus. Kala mingi te nakota su Subaru Legacy. Bakare eza nango biso epa Ferre Gola ya la vie. Yango na invitaka bato tu baya, bato bacomprendre. Kala mingi te bato oyo badutaka bacomprendre, na bato bakomantaka wana, omona bafingi, ata bayebi niveau na yo te, ata bayebi yo te, bafingi, pas de problème. Masa je vous a na nasepela fort nde bofingaka biso, peut-être à tort. Bofingaka biso à tort mpo boyebaka te ke tosalaka mosala na biso ya défendre. Nga nde na boye naliaka, nalalaka, namelaka, makambo tu nasalaka, responsable Ferre Gola. Donc so naleki na TV, c'est que faut na défendre Ferre Gola. Ça, c'est bon. Eza teke na ye mpo nalobela baartiste mosusu. Donc na mingi to so otuni ngai ke Ferre Gola na artiste boye na aleki, nayebi soki c'est Ferre Gola et puis avec des preuves. Mais bato misusu, soki olobi amona fingi yo na commentaire, pas de problème. Bozela na uta, ntango na uta na oya nde toswa na ngai na bino. So jour wana eza trésor contre bafan oyo ya ye te. Bafan na ngai tosola bien, bafan na l'autre la nde naoyela bango avec kanda. Tala omoi mpo naloba te, naloba kaka ke bozela ntango nakoya, bacomprendre te, bocomprendre. Voilà. Toza Kongolo, lelo Jet Set bozo perdre bato ya malonga, bachanteur, baanimateur, même na badanseuse. C'est dit à quoi kokende ya bato wana tu? Kokende ya bato wana tu, en tout cas nayebi te. Fo yebaki ya na bato bakenda na ndenge na bango moko, na bato mosusu bazwa barévocation. Neti banani bakenda na ndenge na bango, miso bazwa barevocation. Ah, mon frère, oyo otanga bakombo wana na yo bule biloko wana nde ezalaka pere mofo na ye wana. Tanga nga na directeur ya marketing na niveau likolo, ngai il faut beaucoup plus nalobela makambo ya patron na ngai Ferre Gola. Na ndenge ya mabe te, mais yo oyebaka kia na bato balongwa bango moko, na bato mosusu mpe tobengana. Mutu ya train, makambo tout, cerveau moteur, c'est Ferre Gola. Soki okei, tokoremplace yo. Aya, tobondelaka mutu te awa. Ferre Gola abondelaka mutu te. Chanteur nini yango mpena oyo tokolenga aleki Ferre Gola na koyemba? Oyo to nini, animateur nini oyo tokolengela? Ntango Ferre Gola abwakaka album ya liboso, ezalaka nini? Sens interdit. Bazala wapi? Totika baaventure. Musicien soki aye, bafan boyebake, soki aza ya biso, akozala ya biso. Soki aza ya biso ta, okei na ye. Soki akei, pas de problème, Ferre Gola continue bonhomme de chemin na ye. Oyebi ke bandeko bazotala biso, bazocomprendre eloko moko. Lelo bazweli bino adversaire moko ya moke ya shege, textuellement, donc copie conformément na Ferre Gola. Fally Ipupa azwi copie conformément na Ferre Gola, petit moko ya moke ya shege, azoyemba danger. Sikoyo na voix ya Ferre, oyoki basango wana te? Kasi soki petit wana moki olobi azoyemba na voix ya Ferre Gola, ana age nini? Petit yango akozala à peu près ba 12 à 13 ans. Donc nga naza nanga parmi bajournaliste oyo barépondaka bainvité quoi. Donc je tiens à vous signaler, question congolo atuni nga, na répondre. Donc ana ba 13 ans, 14 ans, petit wana ayemba danger. Et Fally Ipupa alobi bobundana nango, donc atini petit wana nde abundana na bachanteur na bino. Nayebi te quoi. Ye moko apesa. Ozeki makasi pene na question. Omoni baartiste mosusu oyo otangi nkombo te, ngai naloba baartiste mosusu. Omoni baartiste mosusu, avant baloba, faut baréfléchir ata 20 fois. Na ndenge ya mabe te, faut abule lisusu. Yo moko opesi na bachanteur na disque, album fuilu, bayebi oyemba te. Yo moko wana, bachanteur oyo bayebi oyemba te, apo toloba na bato basala nini? Bobundana nango. Tazwili bino siko petit akoya, akolia bapetit tu nde masolo ezobetama. Bon, nzambe kaka mwana wana. Normalement nde obiki ashege 12 ans, 13 ans, faut normalement babule na nchiki. Omoni, nchiki eza très important. Na siècle oyo toza, en tout cas baaventure te. Bana tu faut batanga, totika baaventure. Soki ye nchiki ezalaka te, akotamba ngo na misiki. Faut pas zwa mpe mwana bongo te. Petit wana faut atanga nchiki, ozo comprendre? Petit wana faut atanga nchiki, faut batangise na nchiki, batika baaventure. Petit wana na mwa moke, faut batangise nchiki. Age wana olobi wana ya age, bakokota mama mandule te, na ndenge ya normal, na ndenge ya logique. Donc obi ke directement nde olobi boye, oaccuse mpe de la Forêt, parce que de la Forêt mpa na petit mwa age wana abinisi même Kinshasa mobima. Lelo tombé par rapport ya petit wana, bloc ekadena, oaccuse directement mpe oyo de la Forêt. Bon, en tout cas, je pense pas que mwana wana oyo ya de la Forêt azalaka na la zamba tous les jours po arepetaka to asalaka nini. Non, ngai naoka vi na biso alobaki mwana wana akenda nchiki. Soki ana mposa azwa ye mwa intervention mo na studio, azwi ye. Mais à prendre un enfant il y a 12 ans, 13 ans, et puis oza encadré na ndenge ya musique, nous savons tous notre monde musical nde ezalaka. Donc cet enfant va grandir dans quelle atmosphère? Il va grandir avec des gens, amona nde bato baofume bachanvre, amona nde bato baolinga basi, ana mwana moke. Quelle éducation on va donner à cet enfant? L'enfant devait être encadré à l'école, ozo comprendre? Bafutelaki ata susu, akotaka ata mo bayina, atangaka ne nanu. Après, na ntango akosa ba 18 ans, 19 ans, 20 ans, nde boye borécupéré madire ke nini. Mutu mosusu akosala biloko wana po trompe bato na makambo ya fondation, bakabelaki balar, bakotiselaki balar. Faut comprenaka mpe babiloko mosusu eza kaka te. Ngai nafungola bino achroniqueur, faut yeba ti mutu mosusu akotala tactique wana mpo wana fondation na ye, ayebi ke so akoti lifanto ya bongo, bato bakotya ye ka bakoya kocontribue banini, ya komolia lar na nsima lifanto, c'est pas bien. Mais na fondation nobi te ke ndeko na biso asungi mpe bamalade, asungi bandeko babola. Fondation amisi 30 000 $. Ngai naloba makambo na ye te, ngai naloba makambo na ye te. Ngai naloba makambo mosusu, yo tuna makambo ya motu moko boye okuna na okipe même pas. Naloba makambo na ye te. Voilà. Alors, conseil nini opesa par rapport ya mwana na moke oyo baotozwa? Conseil na opesa mwana na mwana moke, azonga ntshiki, atanga ntshiki neti babiso totanga bantshiki. Après un niveau namoki nakoya siko na monde ya ndule na ye. Donc namiyeli na monde ya ndule, esi na bonga na bien, donc bakobebisa ngai te. Ya difficile na copier makambo oyo bato mosusu basalaka ya mabe. Je ne peux pas faire ça, je ne peux pas faire ça. Voilà. Mpo nazwaka deya babase ya bien de les bas âges quoi. Voilà, on avance. Lelo so tobi Trésor Congolo, parmi bajeune oyo bazosala mosala ya Ferre Gola. Oyo toyebi tokonte lelo na kati ya Kinshasa parmi bachanteur oyo ozomona lelo ya Ferre Gola, banani bazopromettre? Parce que toyoka déjà sango, balobi non, kala mingi te bazorécupérer sur quelques chanteurs ya Ferre Gola, baoyiba lisusu, parce que nete masa na biso Holden Nuance neti il paraît et pas d'ailleurs et pas dedans. Orden ayaka su barépétition te, namona ye susu te, nayebi mpe sort na ye te, nayebi te soki alongwa to alongwa te, nayebi te soki barevoka te to barevoka te, parce que au moment où nazwaka suspension, en tout cas nazwaka mwa retard, oyeba composition ya orchestre mobimba na etiliki ba poumon, baélément, baattaquant baa na bango. Nous avons quelqu'un comme Gigola, un très très bon chanteur. Nous avons échappé, nous avons Ris Matadien, un chanteur aïe, moi senti nuance, vraiment ça va. Nous avons Jenny Atoula, nous avons Mao, nous avons De Gaulle, Machuda, nous avons pas mal d'artistes musiciens. Oyo olie botikela bango mpe tana nu bango mpe baprofitaka ntango bamisusu baokende rien, bino bokolandelaka bao bakie wana. Tala bao boke, bonne chance, bokie bien. Biso toza toujours na le padre, toregrete mutu te. Voilà, alors masolo ya Angola, tozalaki l'autre fois na ndeko moko, alobi, ah, alobi ma Angola oyo ememisi bangambo. To tomona Héritier Wata bauti mpe Angola e na bandeko na biso ya Maison Mère, mais balobi ekendeli ya bango na ya bino bokeseni ezali. Bino bokendaki, bobeti, bozonga, news eza te, baimage ti lelo emonanaka te. En ce moment où je te parle, baimage déjà panzani ya concert angolais se panzani na bachaîne. Kala mingi te bato baomona yango, donc bato bazala na bango na souci te, baimage ese panzani. Omoni Angola wana, bato tu bake avec tout le respect, motu moko asali makambo Ferre Gola sana, bato bakenda kala. Oh, na ndenge nini? Su Trésor Congolo ta makambo na yo. Naoloba, biso tobeti trois fois na Angola. Tobeti na Ciné Atlantico samedi. Plein. Plein à craquer te, soloba plein, bato baomona nde tosala bavanti, plein, plein, plein à craquer, à craquer, à craquer, à craquer. Koleka bango. Musika babana wana bakoka niveau wana te. Toyobeta Ciné Africa, plein à craquer. Siko Ciné Africa ya place ya bavoyu, balaka babai, concert ebeta te, mais mpona Ferre Gola concert ebeta. Toyolongwa wana, semaine oyo elandaki toke dimanche mo autour ya piscine, tobeti na Jardin d'Eden na Kapolo. Mais mon frère, totika baventure. Ferre Gola, nayebi te, nayebi te bacampagne nayebi basala contre Ferre Gola, mais Ferre Gola aza star na baniveau mo na Congo, t'as pas idée, t'as pas idée. Mais sikoyo kokendele na bino nde ebangisaki bato. Babi boke na bapick-up et puis kozonga na bino, bozongi susu, bozongi na bapick-up wana na baloso na banini na banini na kati. Merci beaucoup. Soki bato bakosi bino bongo, boyebake lokola babike tozonga ye na bapick-up, ok, mais bapick-up wana yango omona bato lokola bablaise créateur nakoya nakosalaka 2 mois na mouvement, paye car, baanimateur bapaye bacar, bamusicien bapaye bacar, bamission azalaki na car moko akomi nango ya mibale, abakisi mpo Angola efuti. Omoni ntango biso tokendaki Angola, tocreuser libulu wana tout, donc tokongoli tout, totikaki rien. En tout cas bamusicien oyo tu baki Angola après biso bazongi mpiaka, bana elo te na ndenge ya mabe te, na biso vérité. Omoni nga nde nalobaka boya, nalobaka pamba te. Bana poto bolanda nga, omoni bamission tumona ya danger, baporte parole wana bayaka kokosa bino. Bango tout na mona car na ngai. Alain Nzamba amata na car na nga, Guilin Soumaïl amata na car na nga, Papi Flik amata na car na ngai, Mosaka na meme na car na ngai, Dadi Mola na meme na car na nga. Bango tout wana, même baoyo mosusu otanga bamatamata na ota oloba awa, bango tout. Mais so baleki na TV ngo babudenge. Nandimi teke Sankara mata, Sankara wewa. Omoni ya mata te, mpo biso na bango ebi yaki guerre ya makasi, bamata ndeni yo yebi baguerre biso tokuti obunda na bamaison mère. Ok, na sisi tosisi guerre na Maison Mère boye, nabimi yango bien, bapete bagalon na matamba ma nini, promotion wana elakisiki moto auti obunda bitumba longi nde alaka. Bouti guerre, bozongi boye, obimi survivant, olongisi bato bitumba, capitaine akombama major. Ça c'est bien. Neti ntango Gladys Bokese, masa nanga joko, bakenda babeta chan ere, bazongaka oka président eloko alobani, Rais Kabange abani, ozalaki capitaine, sikoyo na mitoko major, mpo outi bitumba bolongi. Aloka babiso nabundi babitumba, nabimi grand soldat na matamba mwa promotion, ozo comprendre? Donc. Moye esalama mabongo ya te, mais Sankara ayebiki wana soda. Soki otuni ye, ata koboya na ye mpo ya TV, mais ayebiki wana soda. Place nini otiaka ye? En tout cas, Sankara amuse bien la galerie, hein. Il amuse la galerie, c'est bien pour l'humeur des gens. Omoni, moi, quelqu'un m'a dit un jour, Trésor, toi, quand tu parles, on prend ça en considération et ça blesse les gens. Raison pour laquelle tolinga te olobaka trop, dozaka mwa moke koloba. Ngabi, oh, obongo sikoyo. Wewa, wewa pa loba mabe, babi te ya sexa biso. Yo sikoyo oswisa biso motema. Wana eza neti ozotitoye moninga, toloba ndenge wana, parce que Sankara mpa aza porte parole kaka mosala oyo osala yango, ye mpe asalaka azeta, yo oza na mwa de promotion. Porte parole te, alobaka aza domestique riche. Ti okose wana. Voilà. C'est un frérot ayebi, c'est un frérot, tokoma déjà bien, omoni baguerre wana toleka déjà. Ezalaki batemps, eloko nyonso, y a un temps pour faire la guerre, y a un temps pour faire la paix. Towana biso na kimia, donc c'est pas un problème. Ferre Gola aleka da na TV, alobaki formateur ya moko ya ne dirigeant. Eloko ebanda oso bango peut-être yango wana. Ferre Gola ye mo alobaki nga na nanga dirigeant, formateur ya moko. Tosuka wana. Ye mo mpe Sankara aleka na TV, alobaki non, bango musicien baregreta na maison mère ti lelo, c'est Ferre Gola. Le reste baregreta. Voilà. Trésor Congolo, donc nous chutons déjà vers la fin de votre émission Toyeba Bango avec Yves Pantos, directeur des informations et tant que rechercheur, tolukaki ye pour tobeta masolo kaka ndenge boyoki, ndenge tobeti esala bien na bana poto, parce que nayebi ke héritier mokende azotala biso déjà na niveau ya Bruxelles wana, esala plaisir na baharmonica cette fois parfum motema ya Dodo Swadi, elili ya kolo, elili ya Nzakomba. Alors Trésor Congolo, programme ya mouvement eza ndenge nini? Et puis nasepeli yaka na eloko mo, parce que bosengaki abandon, Ferre Gola asengi abandon epai ya papa na ye de la forêt, esalaki bien na bana poto, basepeli na news wana, donc esalaki mpena bien quoi. Yo susu azosongisa oyebi ke nga na soldat, ntango oloba boye olamusa bamilimo mo oyo naosenga mikolo elala. Papa na bino bosengi pardon. Bon, ça va, lokwa yo moni yango bongo wana etali yo. Biso tokosenga abandon te, biso toyaka prêt pour la paix, prêt pour la guerre. So moto ameki biso na minute oyo babika guerre ezongi, guerre ezongi. Nga abanga eloko te. Talaka bamatos ezali, bamatériel ezali, na obanga nani? Ça, c'est bien. Matériel ezali. Et puis programme na biso mikolo, boyebake le 27 novembre na le 28 novembre tokoti bongo Kenya na Tanzanie, topapoli kuna, tosepelisi bana Kenya. Ntango toobima le 4 décembre, tokie bongo Dubai, tobeti de concert kuna le 4 na le 5 décembre. Ntango tozozonga boye le 12, mama na ngai, natunaki bafan, tokende États-Unis to tokende Afrique? Bafan balobaki non, Kongolo, to wana mposa États-Unis. Nayebisi mokonzi, bafan basengi États-Unis, asepelisa bango. Le 12 décembre tokiti bongo na Champaign, Illinois, autrement dit Chicago, toza wana. Tolongo wana le 19 décembre, tobeti kote ya Boston. Ntango tolongwe wana le 19 décembre, le 26 décembre tokoteli bana ya New York. Yo mpo kozala wana? Nalobi na oloba eloko te, na oloba eloko te, mais so bomona nga lelo nasala émission du bocomprendre eza parce que na mutu mo nazalaka na besoin baargument. Nakoya na baargument. Ntango nalobaki nakoya na baargument, ça va saigner, makila ekotanga, bato bakomiswana minu, bayuma bakokota madusu, bato bakolimwa. Makambo moto ayebi makambo na oloba, ya ve nanga Thierry Gola, papa Sora, ya ve nanga JP Mindia, le big manager, ayebi makambo na oloba ke bato balelaki trop. Le padre sikoyo abeti nzete. Trésor Kongolo, naoloba mingi te. Ah, ngai omoni makambo Toussaint Bumba Lisoy, mon ami, le lilo le plus célèbre, na Flavien Nduta, le londonien le plus célèbre, bayebi makambo oyo nayebisi yo ke bayebi makambo. Maître Akim Kabongo ayebi makambo oyo. Nakobosana te professeur na nga atangisanga gymnastique na collège Saint Raphaël, asangisanga éducation physique, professeur Francis Chimanga. Professeur wana asalanga babien moko boye, t'as pas idée quoi, t'as pas idée. Donc professeur Francis Chimanga, na salue mpe madame na ye Babi Kaziama na Angers, madame ya vie nanga Francis Chimanga, gros bisous madame, bon séjour. Ntango oya déjà na Kin, bon séjour d'avance. Babi Kaziama, moi ça vie nanga le professeur Francis Chimanga, bayebi makambo oyo naoloba. Bamasa na nga tu baa na ba États-Unis, Boston, New York. Ferre Gola okita kuna, bopréparer déjà kei quoi. Mingi ya koloba eza te, kala mingi te, ça va saigner. Préparer deya nde toluka na susu wana, so ezala ndenge tokoboma bato jour wana, bato bakufa bakao nde omoni eloko oluka ya guerre, guerre ezonga nde mokolo wana. Merci comme ça. Donc na vie na nga Alex Mwini, babi tozala toujours ensemble. Vie na nga Alex Mwini, na bosani te, c'est que ntango roda roda bébé mineur Chris Tembo, le futur marié, tozala toujours ensemble. Géri Mukulu, le sommet du Canada, motema sp babo ai Toussaint Lutangazo, un Américain perdu au Congo, un Américain perdu au Congo, immigration canadienne. Alors Trésor, numéro de téléphone, pas ouais. Numéro de téléphone eza, soko olingi obenga ngai mikolo, appelez moi Trésor Congolo R9 de AP1, autrement dit baanglais baloba Zia P1. Voilà. Autrement dit le cerveau moteur. Ngam nasalaka makambo échanger, makambo oyo to ezalaka na monde ya ndule oyo bomona. Ngam na question na bi, totie kimia, totie kimia na bikala mingi te, naozongisa guerre po guerre fo ezonga. Mais avant nazongisa guerre, ah, nga naolela yango. Numéro de contact te, nalobi makambo wana te. Numéro de contact eza +243 85 058 72 45. Napesi mbote na Christelle Cruz, napesi mbote na Yasmine Kuba, napesi mbote na bato tu balingaka Trésor Kongolo, bamasa na nga na États-Unis, bamasa na nga partout. Na bike Ferre Gola azoya kuna, boprépare na nde boyamba ye. Et puis production signée mon frère Jean-Louis Makabou et toute son équipe quoi. Félicitations parce que wa mobali Jean-Louis Makabou, c'est très numéro. +243 85 058 72 45, +243 85 058 72 45. Wana ozwi bongo Trésor Kongolo na expliqué masolo tout carré. Contrat esili te, na bi mosusu eyebakisama, keba tokota place bato barefouler bato misusu. Voilà, merci. Un grand merci comme ça à Djibol Mala, c'est le noir, les qui roule. Merci na Raïs Kang, le super pro caméraman. L'homme, c'est le cœur de Benizola. Merci à notre ADG Rafungini, le giga boss à Pembe. Quant à moi, je vous dis bye. Raphaël Ngindu, I'm your brother. Raphaël Ngindu, vraiment napesi yo mokakoso, akende kende liboso, ozosala fierté na biso. Congo Promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te, mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV, oyo aboya boya asali mokili na esia. Ingénieur Rafingindu, petit na monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct. Bolandalandalandala bapoto nyonso, Belgique, bala poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre. Come on, come on, yambi toujours idéologie, babi bolanda yango. Lisolo oye, ok, esimbi aspect te, masolo esefongama esili ti. Congo Promo toujours grande puissance, come on. www.congopromotv5.com chez Raf Ngindu. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique, parce que tozalaka nde na Boston wana. Raf, Congo Promo monde entier, international, n'est-ce pas? Donc kini toyebi ke biso tokotaka ntina bakili taka Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso, tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ya basite tout, Congo Promo. Po Congo Promo, abi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza, po kosala site na baniveau ya États-Unis ya deux fois te. La qualité, c'est notre passion et votre joie, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes Les Quatre Filles pour tous vos événements. Salle des fêtes Les Quatre Filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001. Talanga state niveau matoso, ozalaka na États-Unis, niveau ya baboye fo kaka ozala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso. Raf Ngindu azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi, oyo yaka no na Congo Promo, ozwa mosala. Talaka.